Simeonae. Nantelo kola, Simeonae. Nakokufale loteo, Oyawe nanae. Papi et Nadine Bola, TV News, Irlande. Simeonae. Nantelo kola, Simeonae. Nakokufale loteo, Oyawe nanae. Kino na mona lobi koko ya na Yesuwe. Amen. Ilaka na yo ekoko kisama kati na ngae. Peli loba na yo eko ganga kati na ngae. Amen. Ya ya na ngae. Denga go service. Polbea. La demo la TV nous est comme un seul continent. Tous abonnés, tous mes bons amis, ceux qui t'ont commenté mes conseils, Elengi. Tous abonnés, bye. Papi et Nadine Bola, TV News, Irlande.